Ntango ase défendre. Nazalaki ya kolala, nalamuki, natali na internet. Cela veut dire que namoni site moko ezocartonne na kati ya monde ya lelo ya na Londres. Babi site ezocartonne na Londres, site Pesa Ntango, Pesa Ntango, Pesa Ntango, Pesa Ntango. Mama Charlotte Pigeon, mama ya kilo na Londres, site Pesa Ntango na Londres ezoconfirme meilleur site ya monde. Babi Pesa Ntango lelo, omoni baartiste Fabrice Dibasala na kati ya Maroc bakoti na Pesa Ntango. Eza kaka masolo ya publicité nde tosolaki. Babi Pesa Ntango, Pesa Ntango na temps, Pesa Ntango na temps, mama Charlotte, Pesa Ntango na temps, mama Charlotte Pigeon. Site Pesa Ntango na Londres, émission Pesa Ntango na Londres ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Kabakuya, kabakuya e, kabakuya, kabakuya e, kabakuya, kabakuya e, kabakuya, kabakuya e, kabakuya, mama Charlotte na Londres, kabakuya, kabakuya e, kabakuya ya Ibrahim e, ya Ibrahim. Babi kabakuya, kabakuya, système ya Pigeon, mama Charlotte Pigeon, site ezoconfirme na kati ya Londres. Site Pesa Ntango, site Pesa Ntango, émission Pesa Ntango, site Pesa Ntango na kati ya Londres, site oyo ezoconfirme. Taka artiste na kati ya Maroc Fabrice Libasana azopesela site ya Pesa Ntango, Pesa Ntango, mama Charlotte Pigeon na Londres, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Bana Londres bayebi, eza kaka na site moko na mokili oyo eleki basite nyonso, oyo econfirme partout na monde. Eza kaka site moko, Pesa Ntango na Londres ya mama Charlotte Pigeon. Donc topesa ntango, topesa ntango, topesa ntango, meilleur site oyo eza lelo na monde ya planète ya monde internet. Eza meilleur site oyo ezoconfirme, site numéro 1. Donc ezala makambo nango ebele ya Fabrice artiste banongo nango na miso. Pesa Ntango ya mama Charlotte Pigeon na Londres, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Babi oyo akoboya Pesa Ntango, mama Charlotte Pigeon, mama Charlotte Pigeon, oyo akoboya émission Pesa Ntango, oyo akoboya site Pesa Ntango, asala mokili na ye. Ya Ibrahim Nzambe na nyonso, ya Ibrahim Nzambe na nyonso na Londres, oyo akoboya site Pesa Ntango, asala mokili na ye. Suzi, Suzi, oyo akoboya émission Pesa Ntango na site Pesa Ntango, asala mokili na ye. Maroki mobimba, baartiste Maroki mobimba, mokili mobimba econfirme site Pesa Ntango ya mama Charlotte Pigeon. Donc topesaka ntango na ntango, ntango na ntango, mama Charlotte Pigeon na Londres. Babi ya Ibrahim Nzambe na nyonso na Londres. Badésordre silia na kokoka te. Exclusivité, site Pesa Ntango na temps na Londres, mama Charlotte Pigeon, site oyo ezokonza basite nyonso na minute oyo na monde entier, site Pesa Ntango eye na biota kaka Beboy Eri Kabuya aconfirme, soldat na Maroc. Nayebi sur ce que site Pesa Ntango, ntango no mpe ekoki. Mama Charlotte Pigeon, ozalaka wana likolo mpo longo ekuta atinda pigeon ya kotala soki mbula esili. Donc mama Charlotte Pigeon, site wana Pesa Ntango na ta ntango nango mpe ekoki. Donc sans oublier, biso toza wa kabeba oyeyo toujours nsima ya artiste na biso, tozalaka na ye, boyebi ye, Fabrigas quoi. Merci hein, rien à dire, big up à tout. Sisema kabakuya, kabakuya kaka. Kabakuya, kabakuya e, kabakuya, kabakuya e, kabakuya ya Ibrahim na Londres, kabakuya, kabakuya e, kabakuya, mama Charlotte Pigeon, kabakuya, kabakuya e, kabakuya, miso Pesa Ntango, kabakuya, kabakuya e, kabakuya, Pesa Ntango. Babi Pesa Ntango, site ezoconfirme na kati ya monde internet, site numéro 1 ya monde, 0044, site numéro 1 ya monde, mama Charlotte Pigeon, Pesa Ntango, émission Pesa Ntango ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Artiste na bino oyo ndeka tosolai masolo ya publicité, masolo yango ebandi, yango tozosola bamito ya Facebook. Donc masolo ebandi, oyo eza première publicité oyo Fabrice na kati ya Maroc asala mpona Pesa Ntango ya mama Charlotte Pigeon na Londres. Donc tobi Pesa Ntango, Pesa Ntango, Pesa Ntango, Pesa Ntango. Soki oboyi Pesa Ntango, kesala mokili na yo. Soki oboyi Pesa Ntango, kesala mokili na yo. Soki oboyi site Pesa Ntango na bemiso Pesa Ntango, kende kosala mokili na yo. Soki oboyi mama Charlotte Pigeon na Londres, puisque esala mokili na yo. Soki oboyi ya Ibrahim Nzambe na nyonso na Londres, kende kosala mokili na yo. Oyo eza émission biso Pesa Ntango, eza site Pesa Ntango, yango econfirme mokili mobimba, yango eza na partout, partout na monde. Yango omoni artiste na bino oyo abandi masolo adémarre Pesa Ntango na Londres. Tozopesaka ntango na ntango, ntango na ntango. Donc merci, merci, merci mama, mama, merci, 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 merci. Émission Pesa Ntango, bolandaka yango, eza émission monene. Site ya Pesa Ntango, bolanda yango, ya site monene etalama partout na monde. Donc faut bolanda yango, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Oyo koboya yo, asala mokili na ye. Oyo koboya Pesa Ntango, asala mokili na ye. Oyo koboya mama Charlotte Pigeon, Pesa Ntango na Londres, asala mokili na ye, po artiste nde na kati ya Maroc déjà aconfirme yango. Fabrice Libasala na kati ya Maroc aconfirme yango dans système ya clic clac. Donc so oboyi, sala mokili na yo. Babi merci, merci, merci. Pesa Ntango, Pesa Ntango, même souffrance ezali supporte, pesa kaka ntango na ntango. Ntango na ntango, ntango na ntango, meme ozomona souffrance, supporte pesa kaka ntango na ntango. Mama Charlotte Pigeon ya ye na site ntango na kati ya Londres, site pesa ntango ozo confirme. Mama Charlotte Pigeon, mama ya kilo ya Londres, site pesa ntango ya Ibrahim Nzambe na nyonso na kati ya Londres, site pesa ntango, bemission pesa ntango, bolanda yango partout na monde. Eza makambo esalama minene na kati ya monde, donc faut bolanda yango ya mama Charlotte Pigeon ya Ibrahim Nzambe na nyonso, artiste na bino yeyo na kati ya Maroc, aconfirme yango. Donc tema dana aconfirme yango, si todémarre makolo, pesa ntango, pesa ntango, pesa ntango, mama Charlotte Pigeon ya Ibrahim Nzambe na nyonso, pesa ntango, pesa ntango na Londres.